Fille de rêve arevaka yo moto avivre na bandoto. Jael Show, Lili Kunza, mwasa masoko solani etonda poile. Yo kumba na Poto, yo kumba na Kinshasa. Oyo nga na Kinshasa, Kofi asombelaka voiture. Bolakisa nga, botindela nga mwa baimage, s'il vous plaît. Telefone evandi ato na olakisa, nakolakisa. Bolakisa nga Jael Show. Boni lokuta boyo, lokuta. Talaka mwasi mobima, communauté eyebi ozalaka na crédibilité te. Mutu nyonso ayebi oke ozalaka lokuta ya trop de mensonge. Soki ozoloba likambo, sur 100, omona 88 lokuta, 1 soki 2 vérité, et pourtant ezalaka le contraire. Mwasi atonda lokuta. Yo ozalaka na voiture. Tala Manela kitoko oyo asolola voiture. Nga Jael Show, nakumba voiture na Kinshasa. Nazala le seul fille oyo aya internet na voiture. Yaya, yo nano okufi. Tosola le passé, tosola le présent. Le passé na nga na banda otanga, lelo natanga lisu te, je travaille. Donc tant tosola, tosola le présent. Jael Show, solola nga le présent. Le présent, Manuela, madame Range, le présent na nga mama bana 5, le présent na nga mwasa Fabrice. So yo wana le présent, tosola le passé. Tala mwasa Golf Sidonie, mwasa Golf Kizola, Kizolo, soki Kizola, Golf oyo tosola, Golf mpe basola Golf Sidonite. Bino na bino bato ya Sidonite, vieux Golf Kizola oyo yo ozobima likango wana, mwasi na ye ti Sidonie, ozalaka bale ya bato oyo opesa explication. Oh mon vieux Gola, vieux Zola, vieux Zola, vieux Luzolo, soki Ansu, comme nana bata Ansu Luzolo na bato. Mon vieux, mbote, je te salue esika ozali, hein? Vieux Golf Kizola, oh, c'est mon vieux. Moi, c'est vieux Zola, c'est ma sœur. Bino bana na boutaka Kin, bozalaka na bayaya. Bino boyebi famille, boyebi ki amitié. Bino bana boutaka Golf Kizola, merci beaucoup. Mwa kombo wa makangu no yo, yo sola mibali oyo mobali Amanuela, niveau na nga te. Niveau na yo kozala likango ya Golf Kizola, vieux Golf Kizola, moto awera soni. Tata wana mpe azalaka Sidonie. Donc bino mibale bosali couple ya bato ya Sidonie, likangu ya Golf. Sikoyo tala kaka vieux wana na John na nga, bacompare vieux wana ka Golf. Est ce que Golf mpe nakotelema na mobali na nga Fabrice? Golf mpe Sidonite, bosali malade ya bato, bomelaka bakisi bino mibale. Jael Show, sikoyo mobali no mpe ndako te, mais oza bale ya Golf, soki Golf Kizola, vieux wana elongi ya bato ya kala nde jo na yo, oza bale na ye. Esopi yo, ozoya mpe opesa baexplication. Manuela, omoni ntango ya Ngiama abetaki concert aya Ngiama, nayaki mpo na pibe. Mwasi ya yaya Golf Kizola, c'est ma sœur, hein? Mwasi ya Golf, c'est ma sœur. Tindelanga yango, chanson wana ya Fally na tindelanga kaka nzembo nango à partir ya YouTube, s'il te plaît. Naoluka kombo mo boye eza wana ya mobali ozobima na ye na bai fo nakoma ngo, naobosana lokola mvutima. Manager, yoka bien, manager ya fille ya Kinshasa. Ngai alobaki jour wana, alobaki producteur. Talaka bapeso matière. Sikoyo nakoloba public, bobosani. Manager ya Mbolina na nkombo ya Valentino aolala yo. Talaka na ni oza likango ya manager ya Mbolina Valentino, mpo nabaki bashu na ngai, lobi mami oke kotanga producteur ya nini. Manager ya fille ya Kinshasa Valentino olala yo, oza bale ya Valentino ya bavalentino na baGolf Kizola. Ebongo mobali oyaka na ye wana, komone nani? Mobali wana komone nani? Ah, oyo azalaka na Londres mpo baraisa vie na nga, Gautier Mascotch, Mascotch keski, soki Mascotch, Gautier Mascotch akendaka. Yo bala Gautier Mascotch, Gautier Mascotch na yo wana mpe aotelema na jo na nga. Ozalaka bamakango ya bato bazanga ntina. Mobali ya malonga oyo ozwaka, mobali ya malonga oyo ozwa na vie, likango ete mobali te, babenga yango nini? Likangu ya malonga oyo ozwaka na vie eza Besenga nde, mpo Besenga nde aosala mosala kitoko, garde du corps ya Fally, sécurité ya Fally. Lesali likangu oyo moto akoki komona, moni aza mwa bien, oyo azofi biso plan na 20 euro. Le meilleur likangu na yo se Besenga nde, balondo pomba sécurité ya Aigle. Sikoyo tala moto afingi, afingi mobali ya Manuela, sécurité na loyenge, eh, ofingi mobali nanga sécurité, collègue abesenga nde senga nde. Talaka sikoyo meilleur garde du corps ya Fally Pupa Mobutu aopesa 20 euro. Omona niveau fa Kofi atikela yo mpoka. Oya owangana omanela oh, kitoko Kofi atikela nga mpoka te. Tokoloba nini? Mobali lokola Besenga nde balondo mo vieux avandaka pembe na aigle, garde du corps ya aigle, bazalaka na aigle anytime every day. Mais mobali abongo amonaka mbongo millionnaire lokola asenga nde aokabelo 20 $. Tokoloba nini? Kofi atikeli yo makambo ya malamu to Kofi atikeli yo mpoka? Kofi atikeli yo libabe. Gauthier Mascotte akenda wapi? Fi ya 20 €. Gauthier aniati niati niati abwaki manager ya fi ya Kinshasa Valentino abeti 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 atiki. Sikoyo oke kokweya ntango okabwani na mobali ya copine na nga. Tension ça va eh? Mpo na otala lokola madame ya classe eh? Leo nalati lunette na otala lokola madame ya classe. Mobali ya copine na ngai Fabrice oyo ya bato ya Miss Pemba. Fabrice wana ntango aboyi yo oke kolokota vie na of golf. Mobali oyo olobaki oremplace mobali ya Miss Pemba Fabrice eza nde golf kizola. Siko vie golf kizola bino na bino ba Sidoni e ngai e basidoni e bakutani e likango ya Sidoni Jael e aza makango e wana libabe. Koma yoka na nzela no na chemin na yo ozwaka kaka mibala ya bato. Koma yo otangaka ke oza mille esprit. Merci bébé bachouchou. Soki matière eza nde obengi, so matière eza bobenga, so eza te na bando otanga te bobimisanga libanda. Yo na vie na yo ozalaka kaka likangu. Yo na vie nokanisa koza mille esprit. Yaya ndenge nini yo kosola vie Rambo? Vie Rambo ozalaka bamanoko fi biso plan. Vie Rambo abimisi plan suba po vie Rambo akati bamomi ebele. Vie Rambo azali na bamakango ya danger, bamakango ebele. Vie Rambo akati na vie babimaka te. Mais oza le seul fille oyo yo oyaka obimisa ndenge obima na vie Rambo. Tomona ata video te vie Rambo alobaka ebe vrai dire que petit wana pena Jael pena ndenge na parke petit ko petit anga azala momi na nga quoi. Mais mama si abotela Jael place So Kofi ayaka kobeta masolo wana te. Soki Kofi ndenge alala afibisa yo pla po vie afibisaka pla po vie akata basi ya ndenge na ndenge eya na bapeti mosusu ayaka vie akitisi tirete fiba babamba ofibi osilani. Siko vie afibisa yo pla bokabwana ezali likambo ya, ya, ya katula soif. Vie alongoli mwa soif vite fait mpo mama li azalaka nokanga mwa elongi vie so mampuya ebendi abendi mwa danseuse ozalaki mu danse babendi katula soif vie apesi afibisi yo pla lisolo yango esilaka te. Pwani okomaka yo moko oyelaka biso baanalyse hey, Kofi alingaka nga, alingaka bachampion na nga, Kofi alela kati na nga. Sikoyo moto alala yo afibisa yo plan bokabwana akóma na mwasi ne mama si. Soki mama si agifle Kofi, soki mama si azwi biloko ya Bibi Stone abwaki na 10e étage, yo oya kobeta lisolo ya mbanda mpo na nini? Ofingelaka olandelaka vie ya Sindi mpo na nini? Mpo mobali Sindi te moto asimbisa yo touche, Sindi te moto afibisa yo plan. Ezalaka vie mopa moto afimbisaka yo plan ozalaka katula soif. Ofingaka Sindi ntongo midi pokwa. Omona te koza yuma, oza sans esprit. Mpo ngai ezala ex na nga tosala no 10 ans ex makambo ex azosala na mwasi ya sika, on s'en fout na okalikile te. Yo ndenge nini okalikilaka vie ya vie Rambo ti lelo? Olata vie Rambo ti lelo. Biso bawario tomema ngambu neti Fali atindaka mwana oyo asali te, mwana osola nie Sidoni moto aotambola na sola ngenza nie na masoko. Yo Jael Show olata vie ya Sindi likambo nini ya makambo ya couple na bango? Sindi aza mwana mokie, soki abeti mobali nde mopao abengani bavalise ya mama Lia. Problème no eza nini mama? Kofi aka mobali no te, oyoka ata soni te na ndenge oyo omonaka ozalaka danger, ozalaka monoko sans esprit. Oyaka kolobela makambo oza mbanda mpe asindi te. Soki ozalaki mbanda ngai alobaki oyo mbanda asindi, oza mpe mbanda asindi te. Oyaka kolobela makambo asindi etanke ki olingaka batya yo ka olingaka soki lelo Sindi akei baotyaka yo te. L'échec, l'échec. Mopa oyo ozotuta tolo me bolamu eleki ebele ya camarade no. Kasi mopa wana mpe azalaki afibisa mpe masa plate. Yo na camarade no fi ya Kinshasa mopa afibisa bino nyonso baplate. Oyokaka soni te moto oyo otangaka kombo neti chaque fois ayaki mobali na nga fi ya Kinshasa mpe kuna atangaka kombo mobali na nga. Sikoyo mobali na bino bozosalaki mbanda bamakangu mibale miyibi mibale ya bolingo bosalaka boyaka kokumisaka mobali ya bato eh, yaya wana problème ya love. Jalisho wana problème ya love. Sidoni moto akozwa yo te na communauté, moto akoconfirme aza te. Sidoni. Tika mopao kimia na warrior, je suis warrior à vie ya makila. Mais naza d'accord te, mo légende na biso Koffi Olomide, mais c'est légende du Congo. Que une fille salité boye, o salir komba mopao. Okomisa ngai koma soki osali mopao bakanisa lokola biso ba warrior te. Ndumba molaso, kaleso elemba Sidonie. Maître Botamba Bola imazela pe Maître Botamba Bola ima yo obenga zela to sola na yo moto otanga kombo. Allo Maître Botamba Bola ima. Boni. Eh Jael Show. Oye na kombo Maître Botamba. Manela kitoko, Manela kitoko, Maître Botamba. Bola ima zela lobi. Oui, ça va bien. Oui. Oui. Aza marié mais te vie na obwakisa nga na problème na nga na vie na nga golf kizola te. Bobengi maître Botamba vie golf. Bobengi maître Botamba oui. Oza mobala libala. Faut botalaka basi kokende ko déconner na bango parce que la fille hein batalaka basi odekoli na bango maître Botamba babengi yo vie na nga golf na oboma na nga moto mais ndumba wana Sidonie nde nalingi pembeni na yo te vie po mwasi na yo tosolaka bien mwasi no azalaka bien mwasi kitoko wana mwasi no kitoko vie golf hein oui oui Bolaima. Kasi Sidonie oyo Sidonie oyo oloba mpe na kombo Botamba o Botamba Botamba masano Botamba yebi yo tielaka Botamba confiance yo Sidonie so tokutani no Botamba aza arbitre Botamba kotrike yo akotyanga likolo yo na se na beti yo pesaka kokumiselaka ngai maître Botamba to masa na ngai ngai na continue na ngai yebisa vie golf vie golf mbote mbote sika oza batela mama batela nde mama mon vieux batela mama nalingi yo mingi obengi bobengi maître Botamba boza wana vie na nga golf kizola omoni nde na bando bomelo mabala nako bando bomelo kaka mabala boye yo soki kaka nayebi bolukela nga mpe mwasi ya Valentino bolukela nga mwasi ya Valentino bolukela nga mwasi ya Valentino nakobomelo mabala vie golf abala mobala bato boni olingi mibala bato yaya vie na ngai bambote eh? Talaka méchant kokende olinga fi mwa salite boye baolatisela nga vie kombo ya sida à cause ya Sidonie Mibali bakoma obanga yo mibali bakoma obanga yo olingi opesa maître Botamba sida te Botamba alingaka ne basa bawesh bana na bawesh eh? Bimisa Botamba na rando olingi bakombo ya bato nga na Botamba Bola ima meilleur ami mutu na nga de longue date donc yo koyo tiela nga défi na barelation te Bola ima ye abengi matisa Botamba na ndima yo o Manuela kitoko donc wana place oleka tomoni vie golf aleli vie boyi na ye abi Manuela na na mwasi na nga bandeko na nga vie golf na telefone tosololi babengani na nzela ya maître Botamba vie golf alobi na na mwasi na nga na ndako libala ekokufa vie mibali bolingi kosuba partout naye kolatiso na sida pamba mpo ya nini olekai na nzela Sidonie me nga nayebi ke sida na ye moya panza ngo ya te mpo amelaka bakisi bakisi wana esuki kaka mpo na ye bandeko vie golf aza bien Sidonie omoni yo ekufi namonoka na vie golf nazonga life yo mabala ebanda okufo mabala ebanda okufo bolukela nga mwasi ya Valentino e manager afia Kinshasa bolukela nga mwasi ya Valentino mpo modali nga na kolata Valentino fa tika yo yo makangu nyonso baokima yo mobali moko ta koasime yo yo o nga Jael Show naa na mobali mibali fantôme mibala bato mibala bato Yoka mibala bato etula nzombo ya mwasi yo tala ndenge olingaka kokabola sida soki ngai naa na sida seke Nana Boduka mpe aza na sida me Nana Boduka aza na sida te mpo abima na Roger Ngandu te mobali tala Roger Ngandu aza madusu azolokwa mapapo avion tala Roger Ngandu madusu azolepanzana lokwa mapapo avion omona avion mapapo wana ndenge esalaka vie mata eh? Soki ngai naa na sida seke Nana Boduka aza na sida mais Roger Ngandu babima na Nana Boduka te pour votre information nde tokangaka bafoto toya bato internet tokangaka foto na bato nyonso obimisa foto ya Nana Boduka na Roger Ngandu pire vie na ye ya quartier vie na ye ya quartier edi Badiata ayebi oyo vie ye moko vie Badiata mpe akonfirma pire vie na ye olinga kolatisa bato nyonso bamibali olinga kobebisa baréputation ya bato yo ozalaka na réputation Manelo ozobebisa réputation na nga nga nabebisa réputation no makambo ya Sidonie na yo eyebana kala te nga nazaka na yo clôture jubilé moto asuka azosala no rando se Manuela kitoko na clôture kaka jubilé nazorapele kaka makambo ebetama elobamaka na communauté. Na ndenge opesa mobala masirika sida, na ndenge opesa mobali oyo azalaka na Afrique du Sud, tata wana soki kombo na kombo ebungaka, oyo aservaka masanga na Afrique du Sud, kombo ebungaka yo. Tala mudanse Afrique du Sud oyo nakomemela Manuela, bato Afrique du Sud baleka mpo bamata baloba makambo ya mobali ya Manuela. Mwasi aboyaka na ye mobali te. Mobali na nga to oyo oleki kuluna, mobali na nga to oleki azalaki ndumba, mobali na nga to oleki olobi atiaka bato mbeli, mobali na nga to oleki abota na 100 000 basi. Mwasi soki aponi deja mobali, aza na eloko ya kotika te. Eya na moto komatisela nga te na oboya Fabrice. Matisa bato Afrique du Sud bamata rando, baya koloba mpo na Fabrice. Mais yo moto azwa yo aza te. Fabrice ko soki ngai naboyi ye, seke mwasi mosusu mpe akozwa ye. Donc wana bato komatisa na Afrique du Sud te, bakoya kotémoigne Fabrice oyo ke Manuela kokima, otravaille na perte. Mbe yo mibali bakokima Sidoni kashe mabe fi ya Kinshasa. Bolamu eleki ebele, bolamu oyo nana boduka basalela yo na bafali eleki oyo fi ya Kinshasa asalela yo. Me tala ndenge obangaka, obangake mpo azalaka na test, azalaka na copie ya test ya sida e aza nango e Jael aza na obanga. Tozelaka kaka sata kotela fi ya Kinshasa, sata kotela fi ya Kinshasa abimisa enveloppe, sata kotela fi ya Kinshasa. Talaka nde obangaka moninga, Moto azofinga baperruque lokola bakunza, bafinga baperruque lokola bakunza, baperruque, baperruque ya mobikisi. Oko korépondre moninga te mpo na nini? Test ya sida ekobima soki omeki ka moninga abimisi test na enveloppe. Soki omeki ka test ebima na enveloppe, Sidoni, ngai nabebisa réputation na réputation na ebebabeba kala. Oyebosani ntango Sidoni ekomaki kobimisa biloko na nzoto. Sidoni ekoma opoliso nzoto mpo traitement Sidoni na Congo bando kotraite o bien te, ebimisa bimisa oyo biloko na nzoto. Tala fio yo, fio ya bien te. Réputation nini oyebani na Afrique du Sud? Bato Afrique du Sud baotémoigne, banda kobina na babar. Tala fio abina na banganda na bajupe na ye ya monde arabe wana. Omati likolo ya bamesa, ozobinabina, ozwi babiloko mosusu otietie likolo lokola babiloko ya bapolice. Tala fi aza na problème ya classement elamba na Afrique du Sud. Obanda kobwilisa na boulevard ya na oyo azwaka libala champagne, ya na oyo champagne azwaka libala pa mundele ti olala na okaba, opesa ya na oyo champagne sida, ya na oyo champagne azalaka na sida, okabela mobali na ye sida, alalana na mobali ya mundele ya ya na ye na ide kaka ke mundele wana obongisa yo. Mundele aye kokufa, otikali kobonga te na vie. Ya na yango azalaka na Belgique ti olala na mobali no ya no azalaka na sida ti. Sidoni ya champagne, Sidoni opesa yaya sida na kana ye na ndambo ya nkombula, olalalala na mibala bacamarade no. Yo réputation nini yo oza nango? Yo kaka réputation ya bajua baninga, alala ye na oyo, alala ye na oyo, azongani na oyo, ake na oyo, mibala bamasa nyonso bakata oyo balalalala yo. Ka ndenge vie na yo eza na kindumba, nde vie eza mpe olalalalaka partout, olala na mobala ya na yo. Yo na réputation yo sida, akotisa sida na famille, akotisa maladi na famille. Sidoni Jael Show, Sidoni SOS. Attention, attention peuple congolais, mibali bokeba na kos'afficher, mibali bokeba, bose protéger. Mobala miso oyo ozwa zemi, atunaka bolalaka kapoti, zemi ozwa ya molimo mosantu yeleo fio. Bamibali bokeba, oyo booluka Jael oya. Tala moto akɔtaka libala na makasi mpa mibali. Bandeko na nga, Jael aya bajara basi oyo mibali bakotisako na ndako ya libala te. Ozalaka soki oyepa mobali, soki ozongi obosani perruque, soki oyepa mobali ala mpo lobi nango obosani, obosani brosse, oyepa mobali obosani lipapo. Omoni bajaka bafilo kwa bino bokɔtaka libala mpa mobali malembe malembe, moko moko. Oye jour botiki elamba, oye jour botiki vernis, oye jour botiki sani, oye jour botiki biki ti banombre de fois bosala na mobali, oyo kose retrouve ke Lolita de Pika. Merci beaucoup chouchou. Obosani biloko nyonso, omona ke na 6 mois boye osanti ke mobali akomi oh, biloko ebele boye, livre nini boye eh. Okɔtaka libala ndambu ndambu mpa mobali. Soki oyo otala mobali mbala liboso, obosani brosse, oyo otala mobali mbala liboso, obosani perruque, oyo otala mokolo liboso, obosani chemise. Okɔtaka libala malembe malembe, malembe malembe, caméléon. Mobali aorêve te ti soki bosali 6 mois, mobali aotala na 6 mois, betala bakifunda etondi deya na ndako. Yo l'échec ya bafille omanela obebisa yo na réputation yo Sidonie, faux réputation. Bafinga nga ta ndumba bula ya vitrine, mongando alidame mwasi ale défenseur. mwasi ya Mike la Duchesse, mwasi ya Hans Luzolo, mwasi ya Congo mobimba, mwasi ya FVT mobimba, mais Sidonie nde nazwa te. Sidonie sida oza nango 4 lettres, maladi mabe, maladi ya microbe, ya bainfection, ya beaucoup d'infection dans là-bas solo. Sikoyo bainfection wana na bapoils wana, osalaka nango ndenge nini, Bainfection na diabète, diabétique, okóma moto asukali. Sidonie ebimisa diabète. Sikoyo osalaka ndenge nini? Mpo oyebi, nayebi so elo secret, eloko moko wana, ndenge okóma motu Sidonie epesa yo maladi ya diabète. Est-ce oyebi ke na katikati ya masoko etokaka bapoils wana? Soki okóma otoka, molunge wana ekómaka kolembisa na katikati, na nsima masoko nde ezalaka na mapa. Moni masoko nde ezala boye na katikati wana, ndenge oza na bapoils, soki ekóma otoka mingi na ndenge opakolaka produit, produit etelisa na katikati ya masoko makasi. Après ekóma osala yango bapota. Pota ya moto ya diabète ekaukaka te. Yango ozalaka na pota na katikati ya masoko na yo, ekokaukaka te. Oyeba te, masoko ezalaka molunge. Yango omonaka motu soki asukoli masoko sikoyo, après 30 minutes ekomi olumba sola dale. Sikoyo yo olumbaka après 30 minutes, après 10 minutes. Moto azopakola produit na nzela lisoko, ntango opakoli produit na bapoils, ozotoka, étouffement wana. Sikoyo produit elongolaka motu baposo. Ntango ezolongola baposo, otikala na couche ya suka. Couche ya suka wana, okóma na bapota ya libela na katikati ya masoko. Merci beaucoup. Ah, nana atindeli nga cadeau, kombo ekenoki. Merci, hein? Siko ntango ozotoka wana, bapota wana ezosala osola bafwamfwa. Bapota ya mutu ya diabète ekangamaka te, Sidonie. Donc ndenge oza na ozolumba sola bafwamfwa, omoni bafwamfwa ezalaka solo nini? Sola makolo. Omoni soki mutu na sa makolo na biso nde tosukolaka, soki ozopangusa mai bien te, esalaka bapota mo ekoma okata no na se ya makolo. Soko bapota wana ekomaka kolumba solo, so basola pota wana, bafwamfwa, bengango bafwamfwa. Okoma kolumba sola bamfwamfwa na masoko yo, Sidonie salfi. Yango siko mibala bato yango, yango omoni eloko ekimisa Gautier Mascotte solo, mpo mibali nyonso alingaka babeta système ya cheval, lokota pata. Omoni mobali nyonso, mobali nyonso mpo abwaka, abetaka système lokota pata ningana, lokota pata ningana. Sikoyo yo, mibali baokima. Meilleure position ya tous les jours, meilleure position, lokota pata me ningana. Sikoyo yo koningana ndenge nini? Mpo soki opesi kaka pata, système ebwakisaka tous les noko rapide. Yo kuna solani evandi, yo kuna solani evandi na lokota pata. Bakolokota pata ndenge nini? Mpo mobali nyonso, ata lie wiki wiki, ata lie he, ata lie he, sukasuka fo tozonga na lokota pata, l'hymne national ya magoda. Yo kota l'hymne national ya magoda, solo anie, solo ya bafwamfwa, mibali baokima te ndenge nini? Gautier Mascotte akenda wapi na monoko no? Vie na nga Gautier Mascotte na kati de Londres kwa. Vie Mascotte akenda wapi? Akima lokota pata, solani eleki, solanie, sola suki, sola bamfwamfwa, sola produit nyonso ekaka na masoko ya motu moko elumba sola biloko ebele, makambo partout. Cynthia, la vie est belle. Sikoyo yo moto oyo omoni osala rando, manela kitoko, adversaire oyo oponi, otali na internet, otali gauche, otali droite, obi te, nga Jael Show. Moto akokima, omoni na matiso na adoration na oke malembe malembe na yo. Molimo ya rando ekoma ozonga. Nazali nano na molimo ya kiwarrior, molimo ya kiwarrior ezodose nga. Oyo molimo ya rando, nakoma omata malembe malembe, amikengakenga love. Mobali na nga moko e maître phare, bambote na Bodriki Mutebe esika ozali, babivie na nga Leslie Zola na kati ya Afrique du Sud, mobala bogar. Sikoyo yo nakoma ozonga mwa molimo wana eyanga mwa ndambu ndambu, mwa basymptôme na rando ekoma ozonga. Yo fi asola masoko, sola nie. Sidonie, réputation ya bebe eza te. Mibali fo babanga yo. Mama Blanche, mbote no, matante na nga Raisa Pinda, baraisa babi Sara Tola ya batolaske motema, papa Diego, maître Botamba Bolaima, babi ve na nga, ve na nga Luzolo, eh? Ve na ngai, ve na ngai oyo, ve na ngai Wera. Komoni nani? Mobali oyo afibisa eka Jael, vie asibisa eka Jael. Vie nanga mbote esika oza golf, vie nanga golf kizola bambote esika oza vie kata vie fale alobi kata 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 Sidoni kata wana nzela na kitoko vie vie na osimbelo fimbo vie soki namoni yo na Sidoni vie golf na otomboka kata eso ofibisi ye deux trois fois plan, c'est bon, ça suffit. En tout cas, stop vie, nalingi te vie, nalingi te vie na nga. Oyebi ke tosololaka, tobenganaka vie na nga aza na baagence na kosalelo marketing, mais na Sidoni nalingi te. Wana mwasi no ya kitoko, mwasi no ya kitoko vie, tika kolobisa biso na barando. Pardon Sidoni, yo mérite Sidoni te. Basa kobuka baza ebele na Wenge. En tout cas, mwasi ya Sidoni boye okomisambwa mpo na Sidoni vie. Pardon dodokolo, bandeko bozolanda nga, nakomi sikoyo na posa nde ya Valentino, manager ya fille ya Kinshasa. Nayeba mwasi ne eza nani mpo nabomele susu likangu kuna, relation na likangu. Yo nalaki yo, nga nazoclôturer jubilé ya rando na yo, nakobanda obomeli kaka barelation. Sidoni, bimisa papa oyo. Nga na mobali invisible, nga nalakisaka vie privée te. Yo ozala na vie privée, molaso mongando mongando alidame lasike katana fi ya pamba pamba na Afrique du Sud, fi ya nzala na Afrique du Sud, fi baokata na banoko na bafrapper na bamaître na bato nyonso bakatakata na Afrique du Sud, fi ya nzala, fi ya problème elamba depuis baAfrique ntina poto, fi ya mpoka, fi ya libabe. Yo mibali lelo bakoma kolinga mpe mwasi fo azala na makambo te. Yo mobali nini akoya kolinga azwa yo? Oza charge, yo oza charge mpo na mobali na poto. Mibali na biso ya poto ekendaka bongo te. Mwasi aza na makambo, mobali aza na makambo, tosangani to avance. Sikoyo yo sans papier, fi ya foyer, yo ofungola moto yango, ofungola misu Mandela kitoko na foyer, natala na bien moto oyo ofungola misu, ovanda mpena na foyer, moto oyo mpena ofungoli miso obi te. Mandela kitoko abanga nga, nga nabanga moto avandaka na foyer. Tala ndako na nga, regarde chez moi. Moto aza na problème na ya stabilité. Bando bando osala balive na fingifingi na place, osalaka balive oyo osalela nga live lokola moto atelemi na studio, atelemi na ambassade ya Congo, baokange photo passeport mpo batia na passeport ne ya congolais. Yango place ofingelaka bato, okangama na coin moko boye. Po ani il faut bougeaka, putain de merde, bougeaka mama. Okangami na coin moko na photo passeport, tu bouges pas. Il faut bouger, madame. Quand tu parles, il faut bouger. Comment moto akokangama boye? Bandeko na nga, akangami kaka na mira pembe, ozofinga bato, okangami kaka na mira pembe boye. Yango ozozela bakango photo passeport, ozokoka ngonga na ekoka bakango photo to nini, Mutu fo olakisaka place oza, endroit oza. Oh, regarde ma maison, Moi, je suis chez moi. Fi moko azalaka na foyer, akimisa linuela fi ya foyer oyo oza kindoki te. Fi ya foyer oke okimisa linuela, okimisa boya balinga, okimisa madame Fabrice na ndoto oyo toni. Tala fi ya defaka defa, bidefa defa, bilalalala, alalaka partout. Ta baninga nyonso bayeba efaser moto aza na diplôme akotelengana na internet lokola yo aza te. Bayeba yo partout, baninga baconfirmaka yango. Obanda via bilalalala na Congo, obandi mpe na poto aka via bilalalala kaka na monoko na Manuela kitoko. Ngai naleki yo na via bamusicien. Yaya, oleki ngai na via bamusicien. Nga via bamusicien epesaka nga lipa te. Eloko epesaka nga lipa, diplôme, classe na ngai natangeli yango, moto epiaka nga lipa. Via bamusicien okaka ta soni te ntango oloba yango. Via bamusicien kotala na maboko, boza na eloko te, oza na eloko ya malonga te, saki te. Bamare malu wana bakufa mpona bamusicien, baloris la congolais osanti ke baser vwata kovwata. Moto alekaki mare malu na kolata aza te, moto alekaki loris la congolais na marke aza te. Mais lelo bakota mabele, osanti ke baser babandaki kolata, baser bandosimba mbongo, baloris la congolais. Soki oza mobali olingi bolingani, osanti ke ose retrouve na bamare malu, ose retrouve na baloris la congolaise. Yo profite na musicien, yo yebi bato baprofite na bamusicien. Yo, toi, Yo osolola makambo bamusicien le chèque, ndako te, osomba ndako te, elamba te, saki te, eloko te. Yo osolola nga na monde ya musique. Nga na monde ya musique, moi je suis fan. Nakobandela, je te répète, moi je suis fan de Fally Ipupa. Moi, je travaille pas à F Victime, na travaillaka kuna te. Nga na travaillaka kuna te. Moi, je suis seulement une fan ya Fally Ipupa. Fally aya na Hollande, Fally abwaka nga, Fally abwaka nga te, naza fan, naza na contrat te na signa na Fally. Moi je suis warrior. Ça reste comme ça. Pour moi ki warrior c'est un délire. Kozala fanatique ya Fally c'est un délire pour moi. Je travaille, j'ai ma maison, naza na makambo na nga nasalaka. Oyo eza na priorité ya ki warrior. Ki warrior eza na priorité na vie ya bana na nga te. Bo, bo to, yoka ngo nanu bien. Naza fan oyo ke ki fanatique eza délire. Délire eza likolo ya bana na nga te. Mes enfants d'abord. Mais vie de couple, vie ya relation na nga eza liboso. Ki papa Fabrice après ki warrior. Avant na yo sala ba délire ya Fally. Papa Fabrice na nga esi nasaleli ye fufu, nasaleli ye lituma, napesi ye mbetu magoda, après nayebisi chérie eh, s'il te plaît mon amour. Nalingi nasala mwa mwa pub ya Fally ya mayanga. Donc soki mpe mobali na nga alobi non, nakoyoka mobali na nga mpo mobali na nga alobi non, Fally alalaka nga te, Fabrice moto alalaka nga. Donc différence nga na bino eza ke bino boza bamikala oyo ke ozoluka obonga na nsima musicien. Nga na bonga déjà en dehors ya musicien. Soki mobali naza na ye aboyi nga na monde ya musique, nakimi, nakimi ki warrior. Soki papa aboyi ye, nga mpe natiki ki warrior. Nakokabwana na mobali te mpo mobali alingi ki Fally na nga te, ki délire na nga ki warrior te. Ale nga natie kiteti mpa mobali, chéri, nakoyoko te. Je suis pas stupide. Ma famille d'abord, ma vie propre, intérêt natalaka intérêt na nga, après de reste ki warrior c'est un délire. Donc comme Fally nakendaka, ayaki na Hollande, azalaki na contrat na Manuela te. Naza na nga kaka fan ndenge fan nyonso asombaki billet naye kotala concert. Soki abwaki nga, gloire à Dieu. Soki abwaki nga te, gloire à Dieu. Donc na circonstance nyonso, Fally abwaka nga, abwaka nga te, je restera warrior toujours. Nakozala wana kaka toujours mpo na ye. Nayaki kaka mpo na libanga te, mpo soki mpomba libanga eya na bato ebele babwaka bango, bayebana te. Nga Manuela Kitoko, nkombo na nga deya libanga, nayebana na monde partout. Oyo place lingala ezolobama, nkombo ya Manuela eyebani. Naya pa Fally te mpo naluka libanga, mpo nazala déjà Manuela. Mpo première fois nakutala na Mobutu, nakutala na Aigle, ayeba deya nkombo na nga Manuela. Navanda bi wow. Donc Aigle atalaka ko abetanga lisolo moko oyo eza ke ya émission moko nasala. Aigle aoyebisa nga émission moko nasala, aloba na ngaka émission, sala émission moko ya kitoko, nasepela nango. Donc eloba ke na ye moko Mobutu na afani ayebaka nga Manuela. Ocomprendre yaya? Eza na ba de bafanatique bazalaka de, baza toza na deux sortes ya bafanatique. Ya des fanatiques ya intérêt, baza ya des fanatiques ya Fally oyo baza sans intérêt. Nga oyo warrior sans intérêt, sans ke naya concert Fally tielanga carburant, Fally asali nga boye. Omoni bafanatique oyo bayaka na intérêt, Fally aye na mboka ne, Fally abwaki ye te, alongwe warrior. Omoni bawarrior intérêt bango wana, mpo Fally aye na mboka Manuela, abwaki Manuela te, Manuela alongwe. Nga naza lokwa Mignon Abraham. Mignon Abraham azalaka na yaya. Fally ayambi bagaz mawete na podium, Mignon Abraham aza kaka. Fally ayambi ba ayambi pe.